Shouts of joy. Hallelujah. Amen. No. Hallelujah. Amen. Is there any living people here? If there is people that are alive, we say amen. We are before the Lord. We are before the Lord. When we come before God, have joy. Because the King we've come to, he has the duty to take a solution of our issues. Hallelujah. Hallelujah. Tika toki mambam. Let us go quickly. Actes des Apôtres. The book of Acts. Chapitre 5. Chapter 5. And we will begin from verse 1. And let us read verse 5 so that we could go quickly. We will read chapter 5, verse 1 to 10. Begin from 1. Nous lisons les livres de Actes des Apôtres, le chapitre 5, du 1er au 11e verset. Mais un homme nommé Ananias, avec Saphira, sa femme, vendit une propriété et retint une partie du prix, sa femme le sachant, puis il apporta le reste et le déposa aux pieds des apôtres. Pierre lui dit, Ananias, pourquoi Satan a-t-il rempli ton cœur au point que tu montes au Saint-Esprit et que tu aies retenu une partie du prix du champ? S'il n'avait pas été vendu, ne te restait-il pas? Et après qu'il a été vendu, le prix n'était-il pas à ta disposition? Comment as-tu pu mettre en ton cœur un pareil dessein? Ce n'est pas à des hommes que tu as menti, mais à Dieu. À Dieu. Ananias, entendant ces paroles, tomba et expira. Une grande crainte saisit tous les auditeurs. Les jeunes gens s'étant levés, l'enveloppèrent et l'emportèrent et l'ensevelirent. Environ 3 heures plus tard, sa femme entra sans savoir ce qui était arrivé. Pierre lui adressa la parole. « Dis-moi, est-ce à un tel prix que vous avez vendu les champs? » « Oui, répondit-elle, à ces prix-là. » Alors Pierre lui dit, « Comment vous êtes-vous accordés pour tenter l'Esprit du Seigneur? Voici ceux qui ont enseveli ton mari sont à la porte, et ils t'emporteront. » Au même instant, il tomba aux pieds de l'apôtre et expira. Les jeunes gens étant entrés, la trouvèrent morte. Ils l'emportèrent et l'ensevelirent auprès de son mari. Une grande crainte s'empara de toute l'assemblée et de tous ceux qui apprirent ces choses. Amen. Totangi mukana misala na batoma mokakonango ya mitano nzela ya yambo kino ya zomi na moko totangi na kombo na Yesu.
nde mobali moko kombo na ye Anania na mwasi na ye Safila elongo atekaki elanga nde abombi ndambo na mosolo ezwi ye. Mwasi nde andimi bongo amemi ndambo na mosolo pe atie yango na makolo na batoma. Nde Petelo alobi na ye ete Anania, Satana atondisi motema na yo ete okosa molimo mosato pe obomba ndambo na mosolo na motua na elanga pona nini motuna. Nano etikalaki yango ezalaki na yo te motuna pe esili yango kotekama ezalaki na maboko na yo te motuna. Oti motema na yo kosala boye pona nini motuna. Obuki lokuta na bato te kasi obuki lokuta na Nzambe. Eyoki Anania maloba oyo akwei na se pe akufi. Somo monene ekangi bango nyonso bayoki bongo. Nde bilenge batelemi pe babili ye na balingi ye na elamba bamemi ye na libanda pe bakundi ye. Mwasi na ye akoti soko tango misato na sima nde ayebaki yango ebimaki te. Petelo atuni ye ete loba na ngai boteke elanga na bino na motuya boni motuna. Ye alobi ete motuya bongo. Petelo alobi na ye ete bondimani komeka molimo na nkolo pona nini motuna. Tala makolo na bakundi na mobali na yo bazali na monoko na ndako pe bakomema yo na libanda lokola. Akwei noki na makolo na ye pe akufi. Bilenge bakoti pe bakuti ye akufi pe bamemi ye na libanda pe bakundi ye pembeni na mobali na ye. Somo monene ekangi lingomba mobimba na bato nyonso bayoki makambo oyo. Amen. But a man named Ananias and his wife Sapphira sold some land. He kept back part of the money for himself. His wife knew about that and agreed to it. But he brought the rest of the money and gave it to the apostle. Peter said, Ananias, why did you let Satan rule your thoughts to lie to the Holy Spirit and to keep yourself part of the money you received for the land? Before you sold the land, it belonged to you, and even after you sold it, you could have used the money any way you wanted. Why did you think of doing this? You lied to God, not to us. When Ananias heard this, he fell down and died. Some young men came in, wrapped up his body, carried it out and buried it. And everyone who heard about this was filled with fear. About 3 hours later, his wife came in, but she did not know what had happened. Peter said to her, "Tell me, was the money you got for your field this much?" Sapphira answered, "Yes, that was the price." Peter said to her, "Why did you and your husband agree to test the Spirit of the Lord? Look, the men who buried your husband are at the door, and they will carry you out." At that moment, Sapphira fell down by his feet and died. When the young man came in and saw that she was dead, they carried her out and buried her beside her husband. Matthieu chapitre 5 verset 37. Matthew chapter 5, verse 37. Nous lisons le livre de Matthieu chapitre 5 verset 37. Que votre parole soit oui, oui, non, non. Ce qu'on y ajoute vient du malin. Amen. Totangi mukana Matai mukako nango ya mitano nzela atuku misato na sambo totangi na kombo na Yesu. Tika liloba na bino ezala pete te oeleki bongo ewuti na mabe. Amen. Amen. But let your yes be yes, and your no, no. For whatever is more than these is from the evil one. Tika tobonde. Let us pray. Père de gloire. Father of glory, Dieu d'Abraham, God of Abraham, Dieu d'Israël. God of Israel. Nzambe tokabili loba na yo na maboko na yo. God, we surrender your word unto your hand. Tika molimo na yo akamba biso. Let your spirit guide us.
Molimo na yo afungolera biso mabomba minza. May your Spirit reveal us your hidden mysteries. Tikana zale salelo. May I be an instrument Oyo yo Yesu okomimonisa na bato na yo. that you will manifest yourself to your Nazwi children. autorité. I take authority Mikolo nyonso ekonfesaka kombo na yo te sika tozala. upon everything that does not confess your name in this place. Nakangi nguya na yango. I capture its Na powers bwaki na bisika bikau. and I throw it into the dry Na kombo ya places. Yesu Kristo ya Nazareth. In the name of Jesus Christ of Nazareth, Nzambe na bomo. living God. Amen. Amen. Tobeteli nkolo mama. We applaud for the Lord. Pesande kona yombot. Greet your neighbor. Luba na ye na sepeli komona yo. Say to them that I'm happy to see you. Tuna yeboni kimi ezali? Tuna yeboni kimi ezali? Tuna ye kimi ezali ndeko. Ask them, is there peace? Soki azana kimi ate luba na ezala na kimia. If they do not have peace, say to them to have peace. Tobeteli nkolo maboko. We applaud for the Lord. Hallelujah. Oui, esengeli bolingo ezala kati na biso. Love needs to be in the midst of us. Oto ya zangi bolingo. The one that lacks love, Akomona nzambe te. they will not see God. Hallelujah. Moi souris tant subanda tongo tu ata chance ya koseka te. Maybe a little smile because maybe since the morning you've not had the chance to laugh. Oui. Ezala ba msusu journée mombeko silela e meme koseka boya sekitene. There are other people that the day can end without them even smiling. Nalinge sika nazali. I want where I am Esika nzambe na bomo ya zali. and where living God is. Esengeli joie emona na kati na biso. Joy needs to be seen in the midst of us. Alléluia. Dimanche passé tozalaki awa. Last Sunday we was here. Nzambe alobelaki biso nini? What did the Lord say to us? Nzambe alobelaki biso nini? What did God say to us? Pesa mpaka kuna. Oui. Amen. Amen. Merci pour la parole. Là, si dimanche passé, sujet absolu à la fidélité de Jésus-Christ envers Dieu. Fidélité ya Yesu epai na nzambe na bomoi. The faithfulness of Jesus towards the living God. Pe onga na zwa ki motuya olobaki ete mpona kozanga fidélité okoki kozanga oyo nyonso nkolo alakelaki yo na Fidélité soki ezangi yo If you lack faithfulness, okokoma te na oyo nzambe alaka yo. you won't reach where God promised you. Nakoki kobalola boye. I would say it in another way. Soki Yesu If Jesus azala fidèle te was not faithful, mbela akoma te. then he would not have reached. Soki ase sumetaka na Satan If he had submitted himself to Satan, mokolo Satan alakisa ye mokili. the day that Satan had shown him the world, Soki afukamela Satan if he had bowed down to Satan, mbela eshua na mission mbela akoma te. then he would failed his mission. Tobeteli nkolo maboko. We applaud for the Lord. Ozwaki nini? Esa mama beyaza wa. Merci pour la parole, Moussa. La fidélité à Yesu, o nazwaki ezalaki liboso naza vraiment reconnaissante liboso ya Nzambe pona koloba merci na oya atie ekati na yo pona oyeba kopambola bomoi na biso. Kolo azwa lokumu. Po fidélité eza momoko eza mokuse nde tokotanga yango ndenge ezali Me bomengo ebele. mais kondima te ke eza bomengo. Oui. Po na se ya moi eloko oyo olakisi biso ozolakisa biso fidélité eza lokola neti olakisi mwana kopepa mbisi mpo soki oza te mokaka kopepa mbisi wana. Merci. Fidélité lelo na se ya moi tokomisi basali na Nzambe mosusu lokola banzambe likolo ya kozanga fidélité. Yango vraiment en tout cas epesaki nge esengo makasi ata na koyoka pasi na se ya moi na ndenge na ovivre na osepela nayeba kotia makambo wana fidélité na nzela Nzambe osalelanga boye. Merci. Tobeteli nkolo maboko.
We applaud for the Lord. iloba ezwi esika na motema ya mama The word has taken place in the heart of our mother ata pasi ezali that even if there is pain apréféré after it, azala fidèle na nzambe she prefers to be e faithful to nzambe God, akosalela ebola. and God will be good to her. Très bien. Oui, pesa mama gi aza kuna. Mama gi mvwama. Ozwaki nini mama? nga nazwaki ke fidélité eza na prix. Il faut Fidélité kopaye prix nango. esengaka po payer prix. And faithfulness needs you to Très pay bien. a price. Ndenge Yesu apeya prix na fidélité. The same way Jesus paid a price in his Parce que amour faithfulness. na yo na nzambe Because your love towards God, bakotamize yango. they will swift it. Alléluia. Tika tosuka ngonga nyonso esili. Let us end here. Our time is gone. Olimbisanga ba mama. Please forgive me, mothers. Lelo Today, kolo atindi biso kolakisa likolo ya contraire ya fidélité babengaka yango infidélité. God has sent us to speak about contrary to faithfulness, which is called unfaithfulness. Zambi presque un mois About for a month, Nzambe alakisi biso avantage ya baoyo batambola na Nzambe bazalaka fidèle. God has shown us the advantage of those that walked with God and how they were faithful Maye bazwa and what they had received from bolamu it. bamona The goodness that they a saw cause ya fidélité na bango liboso na Nzambe. due to their faithfulness towards God. Tolobaki likolo ya Corneille. And we said about Cornelius, Fidélité emema molimo mosanto Nzambe mobimba na ndako na ye. his faithfulness took the Holy Spirit, a whole God, to his house. Tolobaki likolo ya Ruth. And we spoke about Ruth. Fidélité ya Ruth ememela ye libala oyo akana te alota te me fidélité epambolisa bomoi na The faithfulness of Ruth had brought a marriage that she did not have an idea to. molimo mosanto asungaki biso And the Holy Spirit helped us koloba ete moto oyo aza fidèle na makambo mike to say that the one that is faithful with little things akozala pe fidèle na makambo minene. will also be faithful towards great things. Voilà pourquoi dimanche That's why Sunday tozalaki obligé ya koya kolakisa likolo na Yesu oyo aza modele oyo unique Nzambe atindi na mokili po alakisa biso comment okoki kozala fidèle na Nzambe. we were obliged to speak about Jesus that God has sent into this world, how he has taught us how to be faithful towards Et God. fidélité ya Yesu And the faithfulness of Jesus, elakisi biso makambo ebele. it has taught us many things. Amekama, He was tested. Satan ameka ye, Satan tempted him, atika Nzambe te. but he did not abandon God. Likambo ya mibale likolo ya fidélité ya Yesu. And the second thing upon the faithfulness of Jesus, Anyokwama, he suffered. ayoka pasi, He had pain. aleka na minyoko moto te akoki kosuporte yango. He went through sufferings that nobody can handle. Ata bongo, And even at that, awanga na Nzambe te. he never denied God. Atelema ferme. He stood firm. Voilà pourquoi lelo kombo na ye mokili mobimba efukami liboso na kombo na ye. Which is why today the whole world bows before his name. Voilà, tomoni bolamu ebele bo batambola na fidélité. We've seen many goodness with those that walked in faithfulness. Batika kombo na bango na mokili. They have left their names in the world. Melelo But today, Nzambe God atindi biso kolakisa libota na Nzambe likolo ya infidélité ya moto moko babengaki ye Anania na mwasi na ye Safira. Today, God has sent us to speak about the unfaithfulness of a man named Ananias and his wife called Sapphira. Bazalaka bato lokola biso. They were people like us. Zambi infidélité For unfaithfulness eza semence oyo Nzambe alingaka te. is a seed which God does not like. Alingaka te. He does not like Non, non, it. Nzambe alingaka yango te. God does not like it. Infidélité. Unfaithfulness. Sikana pesa ndakisa. Let me give an example. Soki biso bato If us humans
tolingaka infidélité te. We don't like unfaithfulness. Biso Us. tolingi yango te. We don't like it. Eza bongo no? Is it not so? Eza bongo? Is it not so? No, bato bazondima te. Eza bongo? Is it not so? No, ulipe alisanga tikala tu. Bato boni balingaka infidélité batombola maboko. How many people like unfaithfulness? Ba balingi infidélité awa tombola maboko. Who likes unfaithfulness here? Raise your hand. Azate. There's no one. Bato boni balingaka fidélité. How many people like Merci. faithfulness? Kasi nde motuna nazo tuna. That's the question I'm asking. Na yebi ete moto moko ta lingi infidélité. I know that nobody else likes unfaithfulness. Landa biso. Follow us. Nzambe God, batambolaka na ye na aventure te. you don't walk with him with jokes. Oyokanga bana na Nzambe. Listen to me. Naza ndeko na bino. I am your family, Me Nzambe atindinga. but God has sent me. Soko zwi makambo na vi na yo. If you take these things in your life, Oyo ye mokonzi na nkembo atindinga na lakisa bino. who he, the King of glory, has sent me to show you, Vi na yo bongi. and your life will be well. Yokanga. Listen to me. Ozoluka kobonga. Makambo nde kobongisa vi na You yo. want things to be well, and these are the things that will be well with you. Eske sana ndeko mwako azoyokanga. Is there somebody that is listening? Infidélité. Unfaithfulness. Alobaki nazo exemple. I said, let me get an example. Obali mwasi. You marry a woman, Obali mobali. you marry a husband. Mokolo babala naka balobaka maloba soko yoki yango esalina dikidiki oseki na koseka. On the day when they get married, they say words to each other which pleases one another. Mon chouchou, Your baby, my Your love. love. your darling. Mutu moko abakisi yango awa. Somebody added it here. Hallelujah. Hallelujah. Kola pambola mampaka. May God bless you. O assista kapenza na makambo ya. You're assisting in it. Sans yo vie ezate. Without you, there's no life. Ma lumière. My light. Olimbisa nakanga kaba mariage. Please forgive me. I do bless weddings. Hallelujah. Na registra kaya ngonde. And I take it all in. Na lingine nafungola ba page nazo ndambo nakabolela bino. I just want to open up the pages and take bits of it and share it. Maline. Maline. My moon. Oh. Hallelujah. Okoka musolo bi mon étoile. Another one will say, my star. C'est bien. It is good. Landanga. Follow me. Eza malamu. It is good Okolo tozwa engagement. when we take that commitment. Etango toza kozwa engagement. And when we are taking this commitment, Toza koloba malobo liboso na nzambe pe liboso na basali ya nzambe pe liboso na mokili. we are saying these words before the Lord and before the servants of God and before the Ezalaka world. lokola discours. It's like a lecture, Mais oza na devoir ya koyeba ke eza engagement mobimba. but you have the duty to know that it's a whole commitment. Tango mobali When a man akei kokometre adultère alingi mwasi mosusu. goes and commit adultery and goes with another Do woman mwasi or a woman ake kolinga mobali en dehors ya mobali na ye na ndako. goes and gets another man outside of her man at home, Soki moko na bango ayebi likambo yango. and if one of them finds out, Boni kimi ezalaka na ndako. is there peace at home? Hein? Koseka ezalaka. Is there joy? Eza bitumba. It is war. Yes or no? Yes or no? Eza bongo? Landanga. Follow me. Soki biso bato If us human, toyokaka pasi we have that pain po mwasi nanga because your po woman mobali nanga or your husband akometre infidélité has committed et unfaithfulness seme trouble na vie. and it causes trouble in life, Il faut yeba ke ngai na yo toza basi ya libala ya Yesu. you need to know that we are the brides of Il Jesus. faut yeba yango. You need to know Tango ndimi Yesu lokola mokonzi pe mobikisi. when you accept Jesus as your Lord and Elingi Savior, koloba ondimi kobala Yesu. it means that you accept to marry Christ. Ete sele Yesu That only Jesus azala po na yo mobali ya libala. to be for you the bridegroom.
soki okomettre infidélité if you commit unfaithfulness, ndenge oyokaka pasi soki yosali yango yeba nzambe pa yokaka pasi bongo. the way that you feel the pain is the same way God has that pain. Est-ce que eza na ndeko moko ayoki biso? Is there somebody that has heard us? Ananias Ananias, azalaka mundimi. they were a believer. E periode ya Ananias And in the period of Ananias, ezalaki sima ya Yesu kokufa. it was after when Jesus had died Yesu asekui. and Jesus resurrected Yesu akei na lola. and he's gone to heaven. Bayekoli bapreshaka nano parole te parce que bazalaki kozela molimo mosantu. And the disciples did not yet preach the word because they were waiting on the Holy Spirit. Tango molimo mosantu ayekati na bango. When the Holy Spirit came onto them, Sikoyo babandaki musala. then they began the work of Babandi God. kosakola. They began to E preach. première église And the first church oyo nzambe atelemisaki na nzela ya baapôtre that God had raised through the apostles, Anania mpe azalaki na kati. Ananias was Ye involved. mpe azalaka mondimi. He was also a believer. Tellement molimo mosantu azalaki full kati na bato. And because the Holy Spirit was full into people, Bato balingaki nzambe. people had loved God. Bato badesidaki kosunga People had decided to support the work mosala of ya God. nzambe. The work of God. Bolingo ezalaki okondima te. And there was love which you could not believe. Bible elobi boye. And the Bible Ke says ebele ya bandimi that many of the believers, bazalaki na motema moko. they had one heart Bazalaki na likanisi moko. and they had one thought. Balobi boye. And they said, Moto nyonso oyo aza na biloko na ye, all those that have their wealth, soki ateki, if they sell it, mbongo eza lisu ya ye moko te. the money no longer belongs to them. Mbongo ekomi ya The lisanga. money is now for the group. E aza oblige ya komema mbongo wana epai ya bantoma na makolo ya bantoma. And they are now obliged to bring that money to the apostles. Moto aza na ndako, And a person who has a house, moto aza na elanga, a person who has a land, ateki and they sell it, 5 millions, maybe 5 10 million, millions, 10 million, 3 millions, 3 million, 500 000, 500,000, $100,000. 100,000. ata wani pa unaza na droit ya kolongola They te. don't have the right to even remove a pound from it. Yana yango liboso ya bantoma. They will bring it before the Alobi apostles. Toma, And they will say, Tala Apostle, libonza yango. this is my offering. Bible elobi. The Bible says, Bongo nde lingomba mobimba bayokanaki. and this is how the church had an agreement. Mpona nini? Why? Kati na bango, Within them, eza na bato ya pasi bazalaki. there were people of pain. Baveve bazalaki. There were widows. Baorfele There bazalaki. were orphans. Bato bazanga misala bazalaki. There were people that did not have jobs. Bato balalaka libanda bazalaki na esika ya kokimela te bazalaki. And there were homeless people that did not have anywhere to go. They were there. Bato bazangi eloko ya kolia. People lacked food to eat. Lingomba bandimani. And the church had an agreement. Balobi oyo aza na elanga. They said the one who has a land, Azwa ateka aya na ya mbongo apesa na maboko ya bantoma bango bayebi eloko nini bakosala mpona kosunga bato nyonso bazala lolenge moko. they may sell their land, and then when they receive the money to bring it to the apostles, and they will know what they will do with it to support others. Bible elobi And the Bible says moto te azangaka, nobody had lacked. moto te akelelaka. Nobody lacked. C'est-à-dire bango nyonso bazalaki na joie moko. It means all of them had one joy, Yango ezalaki esengo and that was the joy ya bandimi nyonso. of all the believers. Tango bayokani, And when they had agreed, Anania Ananias na Safira mwasi na ye and his wife, bayebaka te ke oui balobi engagé nzambe na bomoi. they never knew that that they said had committed the living God. Mpona nini? Why? Mbongo bazoteka The money that they are selling, bazoya na yango d'église they're bringing it to the church. eza ya Petelo te, It's not for Peter. eza ya Jean te. It's not for John. Bandimi komema misolo na bango epai na nzambe. They accepted to bring their money to God. E mosali And the servant aza juste instrument oyo nzambe akutilize mpona kotala eloko nini esengeli kosala na misolo wana. was just an instrument that God will use in order to see what they could do with that money. Alléluia. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Voilà pourquoi napesa katoli na bato. This is why I give advice to people.
Église ya Nzambe The church of God ekambamaka na molimo mosanto na nzela ya moto Nzambe ya telemisi. is led by the Holy Spirit through a person that God has raised. Nakoki kobalola boye. I can say it in another way. Église ya The Nzambe church of God ekambamaka na college te. is not led by a college Bato mibale to misato bayokani or 2-3 people are agreed tosala église. for them to create a church. Basali yango They create one, Nzambe te atindi bango. and it's not God who has No, sent no. them. Bango nde bayokani. It is them who's had that Parce que agreement. na royaume ya Nzambe Because in the kingdom of God, hiérarchie ezali. there is a hierarchy. Soki okomi na lola And if you reach heaven, okokuta Nzambe aza, you will see that God is there, les 24 vieillards baza, and the 24 les elders are 4 there, êtres vivants baza. and the 24 elders are there. You'll see the angels are Nakoki there. kobalola boye. I could say it in another way. Kuna hiérarchie ezali. And over there is a hierarchy. Voilà pourquoi même tango Yesu aya na mokili. That's why even when Jesus came onto this world, Azalaka na 12 apôtres. he had 12 apostles. Mais apesa bango nyonso fungola te. But he never gave all of them the key. No? No. Apesa nani? Who did he give the key to? Apesa ka nani? Who did he give it to? Yenda atikele église. And he gave it to Peter. Est-ce que landinga malamu? Do you follow me well? Eza erreur. It's a mistake. Soko komi na église. If you get to church, Il faut yoka. you need to Il faut listen. yekola. You need to learn Ondima komi kitisa. and accept to humble Yango yourself. ekopani bodisa vie na yo. This will bless your life. Alléluia. Amen. Pierre azalaki wana. Peter was there, Première église. and the first church Oyo Yesu a établi na maboko ya bantoma. that God has established in the hands of the Moto apostles. oyo azwaka fungola Petelo nde azalaki wana na église The wana. person that received the key was Peter. He was in that church. Bayokani bien. They had an agreement, Et ambiance kitoko ezalaki na kati église. and there was a good joy within that church. Moto nyonso Every person azalaki na joie. had joy Mbongo topesa Nzambe. and the money to give to Moto God. anyokwama te. Nobody suffered. Na mituni soki eza na génération oyo. I asked myself if this exists in this generation. C'est vrai, ebele ya baescroc baye na mokili. It's true that many corrupt people has come into the Génération world. toza na yango The generation that we have, eza génération moko trop dangereux. it's a generation that is dangerous. Soki olingi ozala dangereux te, If you don't want to be il faut se dangerous, soumettre na parole. you need to submit yourself to the word, Okobikisa vie na yo malamu mpenza liboso na and Nzambe. you will save your life before God. Alléluia. Anania Ananias ateki elanga. sold the land. Ye na mwasi na ye Him and his wife, bateki elanga. they sold the land. Infidélité. Unfaithfulness. Moto oyo aza infidèle aza nani? The person that is unfaithful, who Eza are moto they? oyo arespectaka baengagement te. Is the one that does not respect commitments. Moto ya lolenge oyo And this type of person, arespectaka parole na ye te. they do not respect their words. Aprenaka nyonso à la légère. They take everything lightly. Mais ayebi te ke légérité azozwa ekokute vie na ye But lobi. they don't know that how they're taking things lightly will cost their lives. Alléluia. Bateki They sold it, ayebisi Anani. and he told Anani ayebisi Ananias. ya Safira mwasi na ye. Ananias told Sapphira, Albi his mama. wife, he said, Mother, Oyebi vie ndenge ezali ya. you know how life is. Tokosukelaka na église te. We can't just end in the church. Tokolia hakuna. We will eat there, Mais toza na bafacture awo. but we have bills here. Toza na makambo awo. We have things here. Lokola toteki mbongo. And because we have sold the Tika land, tobomba ndambo tokoya kobikela. and let us keep some of the money that we will Bible save. lobi basololaka. And the Bible says that they had Réalité communicated. eza ke bango nyonso mibale ezaka na moko nde azwaka ide wana. The reality is that within both of them, it was only one of them that had the idea. Mobali nde azwaka ide. And it was the husband that had
had the idea. aconvaincre mwasi He convinced the wife na infidélité into liboso na unfaithfulness nzambe. before God. Abosani ke wi na ye alobaki aloba yango liboso na moto te me liboso na nzambe. And he forgot that his yes that he said, he didn't say it before people, he said it before God. Bible elobi bo And the Bible says bandimani they agreed, albi yokende. and it says, you go. Anania azwaki mokano ya kokoma na église. And Ananias had the decision to enter the church. Mes chers frères et sœurs, My dear brothers and sisters, période wana téléphone ezalaka te. in that moment they never had mobile phones. Est-ce que oyokinga? Do you hear me? Soki période one If at that time tozala na ba téléphone we had mobile phones, bakoki koloba ke bo moto ya tek bao ya sombaki elanga nde moto a téléphone Petero po ayeba makambo. they can say that the person that had brought the land phoned Peter in order to know all these things. Aye, And he came. aye. He came. Alobi Petero, And he said, Peter, mosali ya Nzambe, the servant of God, mopakolami ya the Nzambe. anointed one of Tala God, mbongo bapesinga yango. look at the money they've given Nateki me. elanga. I've sold the land. Anania Ananias azobosana ke Nzambe bazosambela amonaka nyonso ayebi nyonso akokana nyonso. forgot that the God that they're serving sees everything, knows everything, and is capable of Eloko te everything. bomba makaliboso na There is Nzambe. nothing that is hidden before God. Frères et sœurs, Brothers and soki sisters, oza na église ya molimo mosantu aza, if you are in church and the Holy Spirit is there, ata omibombi. even if you hide yourself, Nazoloba no makambo na yo ekobima libanda I'm kaka. telling you that it will all come out. Ata osali effort ya komibomba. Even if you make the effort of hiding yourself, Esika molimo mosantu aza. where the Holy Spirit is, Nazoloba no tala suka na yo makambo ekobima libanda. I'm telling you, look at the end of it, you'll see everything will be exposed. Hallelujah. Amen. Biblia elobi. The Bible says, Petero alobi na yebo. and Peter said, Alobi Anania. it says, Ananias, Pona nini Satana akosi motema na yo. Okosa molimo mosantu. why have you allowed Satan to lie to your soul in order to lie to the Holy Spirit? Elanga ezalaki na maboko na yo. The land was in your hand. Ezalaki ya yo. It was yours. Ozalaki libre ko décider. You was free to decide. Meme tango oteki elanga ozwi mbongo. Even when you sold the land and received the money, Mbongo ezalaki epa na yo. the money was with you. Ozalaki libre o décider sans koya na mbongo epa na You was Nzambe. free to decide without even bringing the money to Mais God. eza problème But te. it's not a problem. Mais ezalaki problème te. Then it wouldn't have been a Mais problem. o décider. But you've decided Ondimi Satana. and you have accepted Satan Akosa yo. to lie to you. Akosi yo. To lie to Oya you kokosa molimo mosantu. in order for you to come and lie to the Holy Alobi tika na Spirit. yebisa yo. He said, let me tell you, Okosi bato te. you've not lied to men, Okosi Nzambe. but you've lied to God. Bible elobi. And the Bible says, Tango Anania ayoki liloba oyo akwei akufi sur place. as soon as Ananias heard those words, he fell and died. Akufi. He died. Tango akufi. When he died, Somo monene zwi église. and the whole church had fear, Somo. and they had fear. Na milobeli na mituni motuna. And I asked myself, Soki na génération ya lelo. if it was in today's generation, Anania ye kokufa na église. and Ananias came to die in the church, Bakoye bateke mabende asali. they won't know the wrong that he's Nalingena committed. limbola bo. I want to explain. Voilà pourquoi na vie na yo. That's why in your life, Ozalaka pressé koloba te. do not rush to speak. Oyebi vie ya moto te. You don't know the life of anyone. Oyebi te combien moto azotambola. You don't know how this person is walking. Nalingi na yebisa yo. I want to tell you, Nzambe abetaka bato. God does beat Nzambe people. abomaka. God does kill. Nzambe apesaka tumbu. God also gives punishment. Nzambe. God, Soko sali na eliseki. if you joke with Asa na him, ba capacité nyonso asalaka yango. he has every capacity and he does it. Voilà pourquoi soki moto akufi. That's why once a person has died, Akaka monoko. just keep your mouth Yokumisa kaka closed. Nzambe. You just glorify Oyo God. etikali. And what's Eza remaining likambo ya moto wana na Nzambe bakokuta na poto yebi te loko nini eleki. is between that person and God. They will meet because we do not know what has happened. Est-ce que ça n'a ndeko moko ayoki biso? Is there somebody that has heard us? Anania kwei. Ananias fell down Somo ezwi église. and fear had filled the church. Balokoti ye. They carried him Bake kokuni.
And they went to bury Petero him. atikali avandi. And Peter sat Abe down okufeli makambo na naza kuna te. and says, "You've died for your own problems. I am not involved." L'état ya période wana pa azalaka bien. And the government at that moment was good. Palandela Petero te. They never followed up with Petero Peter. abik bozo ayebokenda kokunda atikali avandi. Peter said, "Take them, go and bury them." He 3 buried them. heures du temps. 3 hours 3 later, heures du temps après. 3 hours later, Mama Safira yewana zoya. Sapphira came in Nasaki na maboko. with her bag, Makeup na place. makeup intact, Azoya na and église. she was coming to church. Kaka tangu azokota na église. As soon as she entered into the church, Ayeba kite loko nini eleki. she didn't know what had happened. Na ningina limbola bo. I want to explain. Ayeba ka place moto akufi na nini. How do you know where a person has died? Eh? Na nini? Na kolela, oui ou non? When they're crying. Anania moto akolela ya zalaka te. Ananias didn't have anyone to cry for her. Bona nini? Why? Parce que mwasi na ye. Because his wife, Mela yokata bingongo bato bazolela. she would have heard at least people are Mela crying. lukatu ne loko nini bato bazolela. And she would have asked, why are people crying? Moto ya kolela ya zalaka te. There was no one to cry for him. Bakumbi ebembe. And they carried the body and they buried it. Mwasi ayakoti. And the wife came in Petero alobi mama vanda. and Peter said, "Mother, take a seat. Yona mobali na yo boteka kelanga kombie. You and your husband, how much did you sell the land for?" Abi apotre. And she said, Moto "Apostle, na a nzambe. man of God." Oyebi. Do you know Makambo ayebi siyo ezabongo. what he told you is exactly Anania so? alobi, ah bon? Ananias said, "Yeah." Yoka bien liloba ya Petero. And listen to the word of Petero Peter. alobi boy. And Peter said, Alobi yona mobali na yo bondimana kikoko he said, sanzambe. "You and your husband had agreed to lie to God." Alobi pona nini? And he said, "Why?" Alobi tikana yebisa yo. He said, "Let me tell you." Tala bato bakeko kunda mobali na makolo na bango ezawa. He said, "Look at these people that have just buried your husband." Ayoki. And she heard it. Akwei. She dropped Yepa kufi. and she died. Bakeko kundai. And they went to bury her. Na lingena siris. I want to end. Frères et sœurs. Brothers and sisters, Mama. mother, Tata. father, Elenge. youth, Ozuli baku ya kozalelo ngona biso. you've had the chance to be with us. Anania na Safira. Ananias and Sapphira, Bazalaki bandimi lokola ngai na bino. they were believers like you and I. Landanga très bien. Follow me carefully. Tango bongoli motema. Once you convert your heart, Tango yo ondimi Yesu lokola mokonzi pe mobikisi. once you accept Jesus as your Lord and Savior, Esengeli koyebe loko moko. you need to know one thing. Esengeli koyebe loko moko. You need to know one thing. Esengeli koyebe loko moko. You need to know one Naza ko thing. insiste esengeli koyebe loko I moko. am insisting that you need to know Ke one thing. engagement na yo. That your commitment Ezalaka liboso ya bato te. is not before man. Yokanga. Listen to me. Olimo mo santo. The Holy Aza na Spirit lola te. is not in heaven, Azakati nanga. is within me, Azakati na yo. is in you. Azakati ya chacun. He's in each person. Olimo mo santo aza na mosala ya kovivre na kati eglise ya The Yesu. Holy Spirit has the duty to live within the church of God. Akosilisa mosala na ye. He will end his duties Mokolo trompete ekobeta. the day the trumpet shall call. Olimo mo santo atiki mokili. Then the Holy Spirit will leave the world. Oyeba ete makambo nyonso tosalaka. You need to know that everything that we do, Tosalaka yango mfasi ya Saint-Esprit. we do it before the Holy Spirit. Soko oyebi te. If you do not Tiko know, oyeba yango lelo. may you know it today. Makambo nyonso salaka. Everything that you do, Esika nyonso kotaka. wherever you Olimo enter, mo santo. the Holy Oyo Spirit yo kumbi. that you have carried Amonaka. sees, Ayokaka. listens, Ayebi nyonso. and he knows everything. Okoki koye pa na mosako liboyanga. You can come to Evangelist Boyanga Okosinga. and you can Na lie, ukufi no. but you will die. Zambi bomo ya moto ekufa kana nzela mibale. For a life of a person dies in two ways. Bato bakomona People ozotambola. will see you walking, Oze ebembe. but you are a dead Ebembe. corpse. You're a dead Fi corpse. ebembe avansaka te. And the dead corpse does not go Soki forward. molimo ya moto ekufi. If a soul of a person dies, Yeba yango ke benediction nyonso peza ya kokufa. know that every blessing is also dead. Anani.
Ananias eza yo, is you, eza ye, is that person, eza chacun. is each and every one of Tozwa us. engagement liboso ya Nzambe. We took a commitment before God. Mokolo tolobaka na Nzambe. And the day that we said to God, Yesu, Jesus, nakabi bomoi na nga na maboko na I yo. give my life unto your hands. Banda lelo, From today, kolala na nga, my sleeping, kolamuka na nga, my waking up, yo okomi mokonzi pe mobikisi ya bomoi na nga. you are now the Lord and the Savior of my life. Engagement wana, That commitment, kobosana yango te. do not forget it. Kobosana yango te. Don't forget it. Kobosana te. Do not forget. Tango nini moto akomaka infidèle? When does a person become unfaithful? Moyo ndimi Yesu lokola mokonzi pe mobikisi. When you accept Jesus as your Lord and Savior, what does it mean? Yesu, It means Jesus, oza le seul maître oyo korenye na vie na nga. you are the only master that will reign in my life. Libanda na yo, Outside of Nzambe you, mosusu akoya te. there is no other God that can come. Naza na devoir ya kotosa yo. I have the duty to obey you. Naza na devoir ya kobanga yo. I have the duty to fear you. Bongo, That engagement. is the commitment. Soko longwe na nzela ya Nzambe. And when you move away from the pathway of Yeba yango God, ke okomi infidèle liboso na know Nzambe. that you now become unfaithful before Moto ya God. infidèle. The person that is unfaithful, Asalaka masumu abangaka te. they sin without fear. Eki yankende eza kati na ye. And there is so much thinking that they're all Etango of that. azosala masumu. And when you are sinning, Amonaka bato bayuma. they think that other people are too weak. Amonaka ke ya lekeli bato. They think that they are wiser than them. Eza lolenge moko anani azalaka komona Petero yuma po akoyeba te. It's the same way Ananias must have thought that Peter was weak and he would not know. Let me tell you, Esika molimo mosanto aza. where the Holy Spirit is, Kokometre erreur te. do not commit a mistake. Yokanga bana na Nzambe. Listen to me. Kokometre erreur te na mabe. Do not make a mistake in sin. Ekokute yo cher okondiba te. It will cost you highly. Zala fidèle na Nzambe. Be faithful with God. Infidélité. Unfaithfulness, Nazomituna. I'm asking Alors myself, que za na période ya grâce. where there is a period of grace, Ndenge nini? how come Nzambe God akoboma moto na kati église. can kill a person within the church? Ndenge nini? How? Alors que za na tango ya grâce. Whereas it was at the moment of grace. Nalingi nayebisa yo. I want to tell you, Bénéficier na grâce oyo Nzambe. Atindi Yesu na nzela na yo na kimia. benefit with the grace that God has sent through Jesus through your path to your pathway. Wabize na yango Do te. not abuse it. Soki wabize na grâce ya Christ. If you abuse in the grace of Soki Christ, wabize na œuvre ya croix. if you abuse of the work of the cross, Ekokute yo cher. it will cost you highly. Ekokute yo cher. It will cost you. Ekokute yo cher. It will cost you highly. Anani Ananias, ozali awo. you are here. Engagement nini oza na yango liboso na Nzambe. What commitment do you have before God? Mokolo moko One day, avoya na poto. before you came Tala to you, libondeli na yo bondelaka. look at the prayer you made. Nzambe God, soki nakomi na poto. once I reach Europe, Nakotika yo te. I will not abandon you. Nakosalela yo. I will serve you. Nakosunga misala na I yo. will help your work. Engagement wana ozwaka liboso na Nzambe ti lelo bakontaka yango batalaka yango. And that commitment you took before the Lord, until today they count on it. Bato nyonso bazalaki motema moko. Every person had one heart. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Bato nyonso bazalaki motema moko. Every person had one heart. Bazalaki motema moko. They had one heart. Bible elobi. And the Bible says, Oui na yo etikala oui. let your yes remain a yes, Non na yo etikala no. and your no to Soki remain a olobi no. oui. If you say yes, Kolongola yango te. do not remove it. Soki olobi oui. If you say yes, Kolongola yango te. do not remove it. Soki olobi oui. If you say yes, Kolongola yango te. do not remove it. Soki olobi oui. If you say yes, Kolongola yango te. do not remove Parce que it. Nzambe akotuna yo na oui na yo. Because God will ask you with your Nzambe yes.
akotuna yo na wi na He will yo. ask you with your Wi yes. na yo. Your yes, Bakomi yango na trone ya they Nzambe. have written it at the throne of Olobi God. wi na yo po na moto te. You did not say your yes for a Wi na person. yo ondimi yango liboso na Nzambe. Your yes has been accepted before God. Soko tosi yango. If you obey it, Bénédiction ekokule na vie na yo. blessing will be poured upon your life. Soki o changer oui. If you change your yes Oui na yo. and your yes, Oui. yes, Oui. yes, Obaloli yango na no. and you've turned it into a no, Kosi Nzambe. you have lied to God. Okosi molimo mosantu. You've lied to the Holy Spirit. Eloko elandaka eza kufa. And what follows after that is death. Eloko mosusu eza te. Nothing more. Eloko mosusu eza te. Nothing more. Nzambe God apermeta makambo ya oyo esalema na kati église po to tirer leçon na yango. He permitted for these things to happen within the church so that we can draw a lesson out of it. Yokanga libota na Nzambe. Listen to me, family of God. Oyeba mingi na vie na yo. You may know a lot in your life. Okoki kotanga ba licence eleka yo. You may have loads of degrees. Licence na yo eza plus que Saint-Esprit te. Your degree is not higher than the Holy Yokanga Spirit. frère. Listen to Soko me. komi na église. Once you get to church, Ongola licence na otia pembeni. move your degree, put it aside, On se soumettre na autorité ya Saint-Esprit. and submit yourself under the authority of the Holy Spirit. Yokanga. Listen to Soko me. yoki makambo oyo. If you listen to these things, Okomi mona pamba. you will find yourself as nothing, Nzambe akosalela bolamu na vie. and God will be good to you in life. Loba amen. Say amen. Anani. Ananias, Nayebi te azalaka nani na kati église. I don't know who he was within the church. Pona nini? Why? Oyo Nzambe akanaki kosalela ye. And what God had planned to do for him. Parce que serma ya moto nyonso. Because every sermon of a person, Soki moto alapinda epa na Nzambe. once a person promises before God, Po Nzambe apesa yo lifuti ya ndai na yo, il faut accomplir yango. for God to give you the salary of that promise, you need to complete it. Est-ce que ça ndeko moko yo Is kibiso? there somebody that has heard us? Sima ya ndai na yo lipamboli ezali. After you and I, there is a blessing. Sima ya wi na yo lipamboli eza. After your yes, there is a blessing. Okomona yango. You may see it Soki o décide kozala fidèle. if you decide to be faithful. Infidélité. Unfaithfulness, Moto ya za infidèle. the person that is Soko unfaithful, sololi na ye en face. if you communicate with Akoloba na them, oui. they will say yes. Soki abaluki. When they turn their Abina back, makambo wana na zakuna. they say, no, I'm not interested. Moto ya za infidèle. The person that is unfaithful, Azalaka lokuta. they are a liar. Lokuta. They are a liar. Lokuta eza laissé passer na vie ya They are moto wana. filled with lies in their life. Soki abandi kolamba likambo. If they begin to cook up a Soki lie, oyoki ye. and if you listen to Olobi non them, c'est un homme you sérieux. will say, oh, this person is serious. Soki ovandi pembeni na And ye. if you sit beside them, Okomona Nzambe abimisi makambo na ye nyonso libanda. and you will see that God will expose everything of theirs. Infidélité. Unfaithfulness, Ebomaka. it kills. Ekoboma bénédiction na yo. It will destroy your blessing. Ekoboma misala na yo. It will destroy your works. Ekoboma molimo na yo. It will destroy your soul. Tango toza koloba infidélité. When we are speaking about Elingi unfaithfulness, koloba moto alongwe na nzela ya sembo. it means that the person has moved away from the path of Moto righteousness, aboyi kosala malamu. and a person is now refused to do good. Infidèle. Unfaithfulness Apambola makate. is not, it does not be blessed. Infidélité. Unfaithfulness, Ememaka malheur na vie ya moto. it brings pain unto a person's Na yebi life. te Anani ana Safira soki babotaka. I don't know if Ananias and Sapphira gave birth. Bazonga ndako te. They did not go home. Meme mbongo babombaki na ndako. Even if the money they kept at home, Balia yango te. they did not benefit from it. Balia yango te. They never spent it. Balia yango te. They never spent it. Mbongo babombaka na ndako. The money they kept at Na home mwasi. with the Na wife mobali. and the man, Balia yango they te. never spent it. Akwa ser oteka vie na yo. What's the point of selling your life? Akwa ser
What's the point? obuka lokuta For lying oboma molimo na yo. and to destroy your Non, soul. voilà pourquoi Bible lobi That's why the Bible says, oui na yo let your yes etikala oui, remain a yes, non na yo and your no etikala no. to remain a Et no. soki osolobi oui, And once you've already said yes, oyo eyaka nsima eza Satan. what comes after it is of Satan. Kana pesa yo exemple. Let me give you an example. Ozwi engagement na église. You have a commitment in church, Olobi Nzambe, and you say, God, oyebisi moto te, you didn't tell anyone, mais na motema na yo, but in your heart, tango yo ozoloba lola bazoyoka Saint-Esprit oyo aza kati na oyo aza témoin. when you are speaking, but the heavens can hear, and the Holy Spirit that is in you is a Olobi witness, Nzambe, and you say, God, na mosala ya Nzambe oyo, when this work of God, nakopesa autant. I will give this much. Omoni décision ozwi, You see the decision you've made. mpo na yo kanisi olobi yo moko. You think that it is for yourself, Olobi oui liboso na Nzambe. but you've said it before God. Tango okei koaccomplir makambo oyo olobaki, When you go and complete what you said, Nzambe alobi voilà. God will say yes. Mosala na ye décision na ye azwaki amérité kozwa lifuti na yango. Their decision that they made, they deserve a Mais blessing. for nsima it. na yo But after kozwa décision, you made a decision, soki omoni Satan abandi koloba na yo, and if you see Satan begin to speak ke to you, engagement oyo ozwaki, that the commitment that you tala made, charge oza na yango, see the charges tala that you have, makambo oza na yango, see the problems you tika nano have, yango, leave it sala first. nano makambo mosusu. Do something else. Moto azoloba no eza Satan. And the person that is speaking to you is Satan. Satan Satan nda kolinga te opambolama. will not want you to be blessed. Mes chers frères, My dear brothers, est-ce que Nzambe azalaka pauvre? was God poor Po Anani akosa ye. for Ananias to lie to Bakosaka ba him? pauvre. They lied to the poor. Mais riche lokola Nzambe. But a rich like God, Okokosa ye na nini? what would you lie him for? Atika église. He left the church Atikela bango mbongo te. and he did not leave any money for Bona them. nini? Why? Kesi ya Yesu Juda akendeke na yango. Because the case that Judah has of money, he went Est-ce que with oyoki nga it. bien? Do you hear me? Est-ce que oyoki nga? Do you hear me well? Mokolo bakanga Juda. When they arrested Judas, Atikala koloba te bozwa. Mokolo bakanga Yesu Juda loba te Petelo. when they arrested Jesus, Bino bozwa kesi ya Yesu yango ngai nalingi su makambo. Judas never said, take the money. Apesa kesi te. He never gave that money. Kesi And the money, sima na ye koteka Yesu. after he sold Mbongo Jesus, soki atikaka na ndako. the money he left at Soki home, atikaka kesi wapi toyebi te. where he left it, we don't know. Parce que Bible elobi tango ateka Yesu. Because the Bible says when he sold Jesus, Akei ko regretter a se repentir. he regretted and repented himself. Azwaka ka mbongo bapesaka yo atekaka Yesu ndazongaka na lingomba na temple po azongisela ba And he sacrificateur. took that money and he went back into the temple to give it back to the priests. Yesu atika bango na mbongo te. And Jesus never left them any money. Apesa bango mbongo te. He never gave them any money. Apesa bango eza plus que mbongo. He gave them what was more than money. Apesa bango nini? What did he give to them? Apesa bango nini? What did he give to them? Mais évangile etamboli mokili mobimba. Now the gospel has traveled the whole world. Est-ce que eza po na mbongo ya Anania? Is it because of the money of Est-ce que ezalaki Ananias? po na mbongo ya Safira? Was it because of the money of Sapphira? Tozokufa po na kozanga koyeba. We are dying because of lack of Nzambe aza knowledge. mozwi. God is wealthy. Zala fidèle. Be Soki faithful. oza infidèle, If you are unfaithful, kokoma te esika ozokende. you will not reach where you're going. Toyebi te eloko nini esengelaki ekomela Anania. We don't know what was going to happen to Ananias. Soki azala fidèle, If he was me faithful, namona bolamu nsima na maybe he ye. would have had the goodness Anania after. amona bolamu te. But he didn't see it. Anania amona bolamu. Ananias didn't see it. Lilobo oyo etali ngai na yo. This word concerns you and I. Ananias, Oza infidèle na Nzambe. you are unfaithful to Otiki God. mwasi na yo na ndako. You have left your wife at Otiki home. mobali na yo na ndako. You've left your husband at Oza home. kotambola na masumu ya Yakobo. And you are walking with the sin of adultery. Oza Anania. You are Oza na Ananias. devoir ya koyambo. You have the duty to confess. Motema na nga eswa ntango natangi likomi oyo. My heart was hurting when I read these scriptures. Abongola motema mbula boni. When did he convert his heart? Toyebaki te. We don't know. Abanda koya na église mbula boni. When did he start coming to church? Toyebi te. We don't know. Mais tala condition Anani akufi. But look at the condition that Ananias died Ake in. wapi? Where did he go? Hein? Ake wapi? Where did he go? Alingi na limbola.
I want to explain. oza na devoir ya kokeba kotambola na infidélité. You have the duty to be careful in walking in unfaithfulness. Mokolo kolongwa na mokili oyebi te. The day you will leave the world, you don't know. Mokolo kolongwa na mokili oyebi The te. day you will leave the world, you do not Mokolo know. bakobotola yo pe moza na yango oyebi The te. day they will take away the breath of life that you have, you don't know. God Akozela te ti mokolo kobongola will motema. not wait until you convert your heart. Bona nini? Why? Mikolo ya moto eza calculé na mokili. Because the days of a person is calculated on Soki earth. ozotambola na infidélité. If you are walking in unfaithfulness, Bongo mokolo na oya kolongwa na mokili ekoki. and the time that you need to leave the world has come, Nzambe akoloba te te. God will not say no, Pourquoi nana bongoli motema te? because they've not yet converted their Makambo heart. azosala nano atikita tikana bakisela 2 jours. And the things that they're doing, they've not stopped. Let me add 2 days. Bako bakisela yango te. They won't add it. Oza na devoir ya kozala prêt na vie na yo. You have the duty to be ready in Oza your life. devoir ya kozala prêt na vie na You yo. have the duty to be ready in Anani your ozali life. awa. Ananias, you are Nzambe here. aza koloba na yo. God is speaking to Oza you. infidèle. You are Na unfaithful dime ya Nzambe na offrande ya Nzambe. with the tithe and the offering of God. Nzambe God, apesi yo mosala. He has given you a job. Ozalaki na mosala te. And you did not have a job. Ozalaki na mosala te. You didn't have a job. Nzambe alobi mwana nanga. And God says, my Tika child, napesi yo mosala. let me give you a Me job. mosala onapesi But the yo. job that I've given Nalingi you, nayebisa yo ke na mosala wana dime na yo yelaka ngai naza tata na po esunga mosala na I ngai. want to tell you that within your job, bring your tithe in order to support the work of God. Nzambe dala musaka ona tongo. It is God who wakes you up in the morning. Nzambe ndapesaka yo force na tongo. It is God who gives you strength in the Okay morning. mosala. You go to work. Ozongi na ndako. You go back home. Nzambe ndabateli yo. It is God who has protected you. Ozwi 1000, And you take 1,000, take ozwi 2,000, 5000. you take 5,000. Tango ekomi olongola dime ya Nzambe. And when you're now about to take the tithe of God, Olobi 500. you say 500 is too much. Oyo Nzambe asali pona yo eleki no. But what God has done for you is more than that. Oyo Nzambe And what God azosala chaque jour na vie. is doing every day in your life. Ebele ya bato bakufi. Many people have died. Ebele ya bato benediction na bango ekufi. Many people, their blessings have Parce que died. baza banani. Because they are Baza Ananias. banania. They are Ananias. Dime ya Nzambe bapesaka te. The tithe of God they do not give. Me yoka bango. But listen to them. Soki bakomi na église. Once they get to church, Nzambe. oh God, Bazokanisa Nzambe bakosaka ye. they think that they can lie Baza to lokola God. banania. They're like Soki Ananias. amoni mosali ya When Nzambe. they see a servant Oh, of moto God, na Nzambe oh boni. man of God, how are you? Nga naza malamu. Oh, I'm fine. Yo ndo kokufa nga na kokufa te. You're the one that's going to die, but not me. Petelo te akufa. It wasn't Peter that died. Ederanja ye te. It didn't disturb him. Ezalaka leso po na église. It was a lesson for the church. Nzambe. God, Apesi yo He gave you mosala. a job. Apesi yo bénédiction. He gives you a blessing. Sois pari ya Nzambe kolia te kozala nani ya te sino vi na yo kokufa. Take the part of God. Do not spend it. Do not be like Ananias, otherwise your life will be Soki destroyed. tobengi miyibi ya dime awa. If we call the thieves of Nakoloba na tithes, bino ke la moitié mobimba ya église ekobima. I will tell you that half of the church will come out. Eza bongo no? Is it not so? Okoka mswa bina pesa kama mikolo mususu nalembi nani. You will say some people will say I give, but sometimes I'm Me tired. mokolo zolemba nde mokolo liloba ya infidélité koti na vi na yo. But the day that you're tired is the day the seed of unfaithfulness enters Soki into your life. okontinue kosalela Nzambe. Once you continue to work, Soki serve okontinue God, kopesa Nzambe. if you continue to give to God, Okozala toujours fidèle liboso na you Nzambe. will always be faithful before God. Mokolo boyi kopesa And Nzambe. the day you refuse to give to God, Mokolo lola babengi yo infidèle. it is the day that heaven will call you Ba unfaithful. infidèle. Unfaithful Baliaka bolamu ya Nzambe te. people do not have the goodness of Meme God. oyo bango moko batieli motema. Even they are the ones that put their heart on. Meme oyo bakosi Nzambe na yango. Even the ones that they've lied God for, Basepelaka na yango te. they never rejoice in it. Basepelaka na yango te. They don't enjoy it. Eza lolenge moko anani. It's the same way with Ozalia Ananias. mama. You are here, Ozalia mother. watata. You are here, father. Nzambe akoka na nyonso. God has everything. Nzambe aza multi-system. He is
He's systematic. Nzambe God, akelelaka te. He does not lack. Jamais Nzambe akelelaka te. Never does He lack. Tika napesa bino example. Let me give you an example. Mokolo batuna Yesu afuta mpako. The day that they have asked Jesus to pay up, Afuta tax. to pay the tax, Azalaka na mbongo na maboko te. he never had money. No. No, Azalaka na mbongo te. he never had money. Tango bayebise babi Yesu. When they told him and said, Kala Jesus, bazosenga biso mpako. they're asking for us to pay tax. Ameza problem te. And he said, it's not a problem. Abibobo kandobo na ebali. He said, throw in the fish. Alukaka solution te. And he does not look for Yoka solutions. Yesu aza solution. And Jesus is a solution. Yokanga frère. Listen to me. Yesu aza solution ya vie na yo. Jesus is a solution of your life. Bayekoli babanga. The disciples were afraid. Balobi leta kokanga And biso. they said that they will be arrested. Etango bayepa na But Yesu. when they came to Jesus, Yesu aloba na bango sa petit problème. Oloba wana bokozwa mbisi. Botala mbisi. Na monoko ya mbisi mbongo ezali bokenda kofuta kwa. Jesus said it's not a problem for them to throw in the stick and fish, and then the fish had money in his mouth. Love Bana na Jesus. Nzambe linga Yesu. Love Jesus. Esika tokoki te. Where we are not Soki able, toza fidèle Nzambe akokoka na esika na if we biso. are faithful, God will be able in our place. Ozomilela. You're crying Vie na nge ezotambola. how your life is not functioning. Me Bible elobi nini? And what does the Bible say? Moto ya yibi dîme. The one that steals the Moto ya tithe, yibi offrande. the one that steals the offering, Aza maudit. they are cursed. Aza nini? They are cursed. Ozolela. You're Me crying, yo moko memi malédiction na vie na yo. but you have carried that curse upon your life. Yesu atindi liloba lelo. Jesus has sent the word Oh today bakufaki lokola Anania basekwa bazwa bomo ekati na for bango. those that had died like Ananias, for them to resurrect and receive life. Yesu atindi nga te na sambisa yo. Jesus has not sent me in order to Yesu judge atindi you. nga na lakisa yo. He sent me to teach Ke you okoti na wrong way. that you have entered the wrong way. Okoti na nzela mabe. You have entered the wrong pathway. Zonga na nzela. Come back into the right path and be Na faithful makambo mike. with the little things. Oyebi Nzambe. You know, God, Pambola moto. if He wants to bless a person, Eza rare abanda na ebele. it is rare for Him to start. Abanda kamingi na moke. He starts with little. Moke. With little. Apesi yo moke. He will give you a little. Apesi yo moke. He will give you a Na little. moke azopesa yo azotala. Eloko nini okosala po na ye Nzambe. And the little that He's given you, He is watching to see what you would do for Him. Amoni apesi yo 100 livres. And you see, He gives you 100. Olongoli 10 livres ya You Nzambe. take away 10 pounds. Olongoli po offrande ya And you Nzambe. take an offering of God. Lobi akopesa yo 100. And tomorrow He won't give you 100. Observe Nzambe bi akobakisa. Observe God, He will add more. Soki apesi yo 500. If He gives you 500 Avandi azotala. and He's watching, Olongoli 50 ya Nzambe. and you take away 50 pounds and you say, God, Oyo eza serment na nga liboso na yo. this is my sermon before you. Na ye kopesa yo. I've come to give to Parce que you yango nde liloba na yo elobi. because that's what your word says. Mikolo eza koya. And the days to come, Nzambe akopesa yo 500 te. God won't give you Makambo 500. nazoloba na bino ata omoni yango eumeli nzala na kimi okomona makambo nazoloba What ekosa I'm complete. telling you, even if you feel it's taken long, have peace and it will Soko happen. ozalaki na mosala If you had a job, okomona bamati you will see that you have a promotion. Nzambe God, alukaka bato baza infidèle te me bato baza fidèle. He doesn't seek for those that are unfaithful, but He seeks for those that are faithful. Fidélité na yo eza wapi? Where is your faithfulness? Mpo na nini okomi infidèle? Why are you unfaithful? Mpo na nini? Why? Olobi oui. You say yes, Oloba oui na Nzambe likambo nini? and you said to yes with what? Oloba oui na Nzambe na likambo nini? What did you say yes for with God? Ndima ko accomplir serment na yo. Accept to complete your Ndima ko sermon. accomplir oui na yo. Accept to complete your yes. Soki olobi oui. And if you say yes, Nzambe azomona oui na yo wana kaka. then Jesus is just looking at your yes. Moto yo. And He says, this person, Soki aza fidèle na makambo mike. if they are faithful with little things, Soki napesi ye ya mingi. if I give them a lot, Mosala na nge kotambola. my work will go forward. Église na nge kotambola. My church will go forward. Oyo nazoluka bato bazwa bakozwa. What I'm looking for people to receive, they will E receive. okomona Nzambe
and you will see God. ovandi na kati église You're in the church, moko apambolami plus ke bamosusu bozomituna ebandi wapi and one person will be blessed more than others. You will ask yourself, where did it Mais start? eloko etindi ya pambolama But for them to be blessed, juste parce qu'aza fidèle. it's because they were faithful. Voilà pourquoi tango toye na église That's why when we come to church, kotala moto aza pembeni na yo te don't look at the person beside you, ye pe moto aza pembeni na yo te and don't envy the person beside Est-ce que oyebi you. ndenge moto wana atambolaka Do na you know Nzambe? how this person walks with God? maye moto wana asalaka yo osalaka The te things that this person does, you don't do it. soki moto wana apambolami If that person is soki blessed, moto wana afuti fidélité na if ye that person pays their faithfulness, bato ya liboso kotonga bato bazala kaka na bainfidèle it's the first people that gossips is those that are oyebi unfaithful. bainfidèle You know those that are ayebi ke ye unfaithful. akokoma te They know that they will not reach, oyo atelemaka kofinga baoyo basi bakomi so they stand in order to insult those that have olie ya reached. kofinga Instead of insulting, kotonga. instead of olie ya gossiping, kokritike instead of criticizing, zala na mokano ya kotuna eloko nini esengeli ngai nasala have the will of asking, what must I do? oyebi lisolo ya kayin You know the story of kayin Cain. azalaka infidèle Cain was unfaithful. kayin akanisaka ke biloko ya mokili eza na valeur koleka nzambe Cain thought that the things of this world was more valuable than God. kayin Cain, akanisa ko yazwi eleki oyo mosusu he thought that what he had received was beyond mais everything. abele But Abel, ayebaka ete oyo nzambe aza nango eleki oyo ngai nasi nazwi he knew that what he has is more than what he's already received. Abel. Abel abele alobi nzambe Abel said, God, mievo nazo eza malamu po yondo it's pesinga better for me to get what is good because you have given it to oyebi me. malamu You know what's good? bainfidèle bakomaka toujours bacriminel And the unfaithful ones always become est-ce que eza na criminals. ndeko moko ayoki nga Is there somebody that has heard me? bainfidèle bakomaka bacriminel Unfaithful people always become criminals. Why? moto oyo apambolami a cause ya fidélité The person that has been blessed because of bolamu faithfulness, ya nzambe ebombamaka te the goodness of God cannot be ndenge hidden. kaya amonaka oyo abele ndenge moto ezokita etumbi The same way Cain saw Abel's one when the fire was descending. bainfidèle The unfaithful ones, bakomaka na semence ya jalousie they have the seed of jealousy. balingaka te moto akende liboso They don't like to see others go forward. bainfidèle The unfaithful baza na ones, mosala kaka ya kozongisa bato they nsima only have the duty to draw people backwards. kozala lokola mwasi ya Anania te Don't be like the wife of kozala Ananias. lokola mwasi ya Anania te Don't be like the wife of voilà Ananias. pourquoi napesa katoli That's why I give na vie na advice yo in your life. yekola koloba no esika no esengeli ezala Learn to say no where no is needed. moto oyo aza fidèle na nzambe The one that is faithful to God, asalaka bato plaisir they te do not please people. mwasi ya nani The wife of ile fala Ananias, loba nono she should have said, ngai no, nakokota makambo I wana will te not enter those mwasi things. ya Anania The wife of Ananias, esengelaki aloba verité pa ya petelo she needed to say the truth to Peter. aloba petelo To say, ngai Peter, nakomema masumu te na esika ya mobali na nga I could not carry the sin on behalf of my totekaki husband. yango 10,000 We sold it for oyo ayeli yo 10,000. eza yango What te he has brought to you is not Mbele exact akufa amount. te. Then she would not have mbele nzambe died. abalongola ye na mokili Then te God wouldn't have removed her from the earth. naza koloba na yo I'm telling you, anani Ananias, Anania. Ananias, kozala lokola mwasi ya Anania te don't be like the wife of Ananias. moninga na yo Your friend akoki kozala Anania mpo na vi na can yo be Ananias in your moninga life. otambolaka na The ye friend that you walk around with, apuyaka yo kaka na they mabe only support you to do evil. moninga oliaka na ye The friend that you eat with, jamais mokolo moko aloba noke makambo wana nzambe alingi yango te never have they said to you that these things God does not like it. atindikaka kaka yo They only push you. azopushi They kaka only yo push mwasi you. wana malamu Oh, that wife is Mobali good. wana aza bien. That husband is kolanda bango good. te Do not listen to biso them. toza bagangi We are this. me moninga na yo But your Na friends yo. and you, okokufa esika moko mpo bozokabola lisumu esika moko you will die the same place because you're sharing the same sin. moninga na yo Your friend akosi mobali na ye ke ake na wenze lied to their husband that they're going to the market, nzoka ake kosala masumu but they've gone to sin.
Tango baluki ye na ndako ti bapele eleki ebele. And when they're looking for her, Atiaki téléphone na silence. and she put her phone on silent, 12 missed call. 12 missed calls. Alobi awo esili. And she said, oh, it's Makambo over. baby. And things have gone Alobi wrong. fona sala nini. I said, what must I do? Abengi yo. And they will call you, Ma chérie, oh, my friend, soki atuni loba tozalaki na yo. if he asks and says, Tunanga nini? tell him I was with you. Akoya kobenga na téléphone tango akomi pana. Yo zana ndako nazana ndako. He will not call, but he will come to your place. Ye wana ye. And he comes. Abi makambo se baby. And he says, things are already gone wrong. Na yawa nakoloba nazalaki yo ndimaka ka pardon bombanga. I will come and I will say that I was here, just hide me. Sikoya tomboli téléphone. And then she'll pick up the phone Papa, and say, Father, benginga belebo téléphone zana saki. you called me, oh, my phone was on silent. Is that why are you getting angry? Let me give you the phone to the person I'm with. And they give it to her. Papa boni. They say, oh, Father, how are you? Okanisi okosi papa. You think that you've lied to the husband? Oza infidèle. You are unfaithful. Oza infidèle. You're unfaithful. Yo moto yambi téléphone. You're the one that picks up the Na phone. yo na yebo komi eloko moko. You and her are now one. Frères et sœurs. Brothers and Boyende sisters. bato bazo kufa. And this is how people are dying. Boyende bato bazako kufa chaque jour. And this is how people are dying every Mosala day. noko zwa pari ya mabe. All you do is take part on evil. You are here. Ozaliawa. You are here. Likambo yebi mutuna makolote. The things you don't know the beginning or the end of it. Okoteli yango. You now get Komi involved. défenseur ya mabe. And you're now defender of evil. Fi na yo bomi yango no. But you've killed your life. Fi na yo zo boma yango. You're killing your life. Oyepa na nzambe. You come to God. Moto na moto akosamba na makambo na ye. Each person will be judged with their Moto na moto problems. akosamba na makambo na Each ye. person will be judged with their Moto na moto problems. akosamba na makambo na Each ye. person will be judged with their Yokanga frère. problems. Listen to Yokanga me. makambo na zoloba na yo. Listen to what I'm telling you. Nazopesa exemple awo eza pamba te. I'm giving an example. Naza mosakoli. I am a preacher. Soki napesi yo telefone nango yoki makambo vi bato bazomena okolapo lobi me eloko nini bato bazosala. If I give you my phone and you listen to what people are going through, you will ask yourself, Sima what na are ye people kokosa doing? mobali. After they lied to the Po husband azalaki epai ya moninga. because they were at their friends, Mwana kufa briske sa malade na ndako na and ye. the child died suddenly without any illness. Mokolo aya kolele pa nanga. And when they came to cry to Naloba me, na ye boy. I said to them, Mama, Mother, loba nanga verite mabe nini osaleli nzambe. tell me the truth. What have you done Soko for lobi God? verite. And if you tell me the truth, Nzambe akosunga. God will help Omoni you. makambo leki na ndako You na see the yo. things that's happening in your house. Osusu There's more to Soko come. yamboli te kokoma. If you don't confess, it will come. Tango ayoki. When she heard, Nda bangi. and she got scared. O pasteur. She said, Pastor, Koloba te po na luka na sambela kaipa na yote metika na lubakaka. don't say anything because I do not pray with you, but just let Eske me zali tell kambo you. sambele pa nanga? Is there an issue of where you have to pray at mine? Sambela kanga. Is people pray to me? Bato basambela kanzambe. People pray to Banga God. nzambe. Fear God. Banga mosali te. But do not be afraid of the Banga servant. nzambe. Fear God. Otala mabe na salaki yango. Oh, see, this is what I did. Mais eza trop tard. But it's too Iwe late. ekoti na ndako na yo. Death has entered into the Frères et house. sœurs, Brothers and sisters, Nzambe aza tata na yo. God is your Father. Nzambe aza koluka bolamu na yo. God is looking for your goodness. Azolakisa biso danger ya infidélité parce que tokweya na mabe yango te. He's showing us the danger of unfaithfulness so that we don't fall into Soki sin. osokweyaki. If you already fell, Kisi ya kobika eza kaka the koyambola. medicine of being saved is only Pe confession kodeside kotika yango. and to decide to abandon Anani it. azwa moyen ya kokonfese te. Ananias did not have a way of Mais ngai confessing, na yo toza na moyen ya kokonfese. but you and I, we have a way of Parce que confessing lilobo etindamaki po ebikisa because yo. this word was sent in order to save you. Soko ozwaki engagement na Nzambe. If you had a commitment with God, Esengeli korespecte engagement. you na need to respect your Soko commitment. olobaki oui na yo epai na Yesu. If you said your yes to Esengeli o Jesus, respecte oui na yo you epai na need to Yesu. respect your yes to Oyo Jesus. olobaki na Nzambe. What you said to Ke God, Nzambe and God
nga mobimba that my whole life yozala mokonzi nanga you be my yozala Lord, mobikisi nanga you be my Savior. nakotambola na nzela na yo I will walk in your mpona pathway. nini lelo ozongeli masumu Why are you back in sin? ozongeli masumu ndenge nini How come you're back into tala ndenge sinning? okomi infidèle liboso na See nzambe how you are unfaithful towards masumu God. ekoboma yo Sin will destroy mabe you. ekoboma yo Evilness will destroy tala mabe you. ekomela anania And see how the wrong that occurred to ngai na yo Ananias. toleki anania na eloko te You and I are not better than Ananias. yesu oyo anania andima ye oyo ngai na bino tondimi The Jesus that Ananias accepted is the same one that we have soki accepted. makambo ya boye ekomela anania If these things had happened to Ananias, lelo mpe ekokomela ngai na yo today it can also come to zonga us. kati na yo Look within yourself sala examen ya and conscience examine your conscience. sala examen ya conscience Examine your kozwa conscience. engagement epai ya bato You take a commitment with olia people. likelembo mela baninga na yo You have infidélité pyramids and you have taken the money lola unfaithfulness. babengi yo moyibi And the heavens will call you a thief. moyibi akokota na lola te And the thief cannot enter into sala heaven. examen ya conscience Examine your conscience. likambo nini osaleli nzambe ya mabe What have you done to God which is wrong? moko na moko Each one. ti elongi na onasi Bow your heads down obondela nzambe and pray to God osenga mawa na nzambe and ask for the mercy of oyebisa God. nzambe And say to God, yokelanga mawa have mercy on me. nzambe yokelanga mawa Say, God, have mercy on me. nzambe limbisa infidélité nanga God, forgive my unfaithfulness. nzambe sunganga God, help me. yokelanga mawa Have mercy on me. lelo Today, nandimi I ete believe ngai naza anania that I am Ananias. nasaleli yo mabe I have wronged you. yesu nasaleli yo mabe Jesus, I have wronged you. yokelanga mawa Have mercy on naza me. ya kokufa I am dead. nzela nanga eza ya kokufa My ways are misala destroyed. nanga eza ya kokufa My works are destroyed. benediction nanga eza ya My kokufa blessing is destroyed. baprojet nanga eza ya kokufa My projects are destroyed. molimo nanga eza ya kokufa My soul is loba destroyed. na nzambe Say to God, yesu Jesus, sunganga help me. sunganga Help me. sunganga Help me. yokelanga mawa Have mercy on me. lelo Today, nandimi kozala fidèle liboso na I accept to be faithful na towards you. kombo ya yesu kristo ya nazaret In the name of Jesus Christ of Nazareth, nzambe na bomo living God. amen Amen. amen Alléluia. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Okozala fidèle banda mokolo nini? How long will you be faithful Banda for? mokolo nini? Pardon. Please. Bolamu nzambe aza nango eza mpo na yo. The goodness that God has is for you. Amen. Amen. Tika topesa makambo. Let us give our offerings, Sima tokobondela. then we shall pray. Telema esika ozali bandeko ya nzembo. Please stand where you are.